Salut les queens! Bienvenue sur ma chaîne YouTube. Emily, c'est moi. J'espère que vous allez bien. Nganaza bien angolou. Lelo toza na petite organisation. Donc, na somba ki ba milangi oyo na Amazon pona kuklasaka ba spaghetti na biso mwa biloko ya mikie mikie na kati. Poto zalaka na ba karton ya minene teto ba chasse ya minene e okipaka e zwaka vraiment place na ba armoire na biso to quelque part au totsaka. Yangwana na linga ki na kabula ide oyo na bino wana totika na ba image totala ndenge nini to continue na zongeli bino ermoko. Ok, wana siko awa tozo mona ndenge nini nazo kabula biloko na ngai mulangi moko nazo tsango spaghetti oyo ya milai. Ale milangi mususu pe na kutsango pe ba pate ya ndenge mususu. Wana natiki bino na ba image. Ok, yango yo deuxième mulangi, denge tomoni, wana ya spaghetti etondi, oyo pe etondi, ekoti pake moko nandambo. Po milangi yango eza tellement minene, eza vraiment ya 2 litres. Sikoyo, oyo ekoti pake moko nandambo, me ya spaghetti ekota ki 2 pake. Wana tokotsa pe, bapati misusu oyo etikali. To continue kota la video. Ok, wana to koutani lisusu a tout à l'heure. Ok, les queens. To mona ke de milangi eza ya kotonda te po ba pati oyo ekoti na milangi oyo etonda te eza un paquet ya wana etondi te me misusu wana ezalaki 2 paquet. Ok, wana tosilisi na milangi toye sikoyo na ba kopal na biso na sokolaki yango na kopangusa yango pe na kobanda kotsa biloko na ngai na kati. Wana tokutani a tout à l'heure natiki bino na ba image. Ok, awa tozwi kopal moko, tozo tsango sikoyo, konflex ya bana. Po ba karton vraiment ya konflex, je vous dis ke ezwaka ba place ebele na armoire. Vraiment, boko mona, soki bo sali experience yo ngana sali, boko mona ke boko bando epargne ba place ebele na ba armoire vraiment. Lokola ngai tellement cuisine nanga ezala mokie kobomba ba carton vraiment aboye eza ezogene nga empe ya wana na prefera ki na somba ba kopale oyo mpona tila yango biloko mpona epargnaka place na cuisine na ngai. Wana tiki bino na ba image.
Ok, wana tozwi pe lisusu konfleks mususu, tozo tsango na bakopal na biso. Bakopal o vreman la sepela ki nango makasi po eza bakopal moko bien pe eza munene. Eza munene nandenge nango na chase ya liboso ya konfleks ekoti ndambu po eza 2 kilo. Donc ekoti lokola kilo moko. Me deuxième paquet, deuxième carton yo pardon, ya konflex ekoti kaka chasse moko donc eza 1 kilo. Wana to continue sikoyo na kota sukali na bakopali na biso. Ponga na somba sukali ata 5 paquet na tsaka ngo na cantine. Mais tellement pe ernya sokozwa cantine ekomi jena. Ya ona zwa ki bakopali oyo tango na mona ki ango vuma na hesitate na somba ki ango mbala moko. Na zwa ki ango pe na tse sukali pe mususu na kotsango farine. Ok, wana tiki bino na ba image. Ok, to silisi kota farine na biso na kopal. Ba kopal yango eyaki na ba papier moko ya mokie, oyo okoki kokoma eloko nini eza na kopal nini. Ndenge bozomona ba papier oyo nazo longola, oyo nazo bamba na ba kopal yango. Okoma eloko oyo eza na kopal wana, obambi, pona kaka kufasilite mutu mususu, ayeba ko akoka koyeba oyo eloko boye oyo eloko boye eza nango transparent boye te muto akomona me ba papier yango eye donc eye na tina. Ok, wana kobamba papier na ngai après tokolakisa bino resultat final. Wana continue kobamba papier na ngai pon atana milangi pe ba papier yango eyaki soki bosepeli na video yango ba queen bobu kanate bo somba ba kopalo na milangi oyo ekoide bino vraiment pona ko épargner ba place na ba armoire. Wana na tiki bino tokutani na prochaine vidéo. Bisou, bye.